Voilà, mbote balandi ya fantastique info TV to zali bongo awa na ebale ya munene boyebi biso nyonso kombo ndeko yomoko papa na biso zali boso akoyeba na kopesa kombo to sengi na bino bolandi biso partager balien toujours na cadre de découverte en notre barrette fantastique info TV ce que bolandi yango ce que sa na kuweba na kusala Je suis un homme. Merci.